Bandeko balingami ya Lingala, mbote mingi esika liteya liye ekuti bino. Na kati ya etando na biso ya Loba Lingala, ndenge tobongisi, tokozalaka kopesa bino kaka na ndenge ya toloba te ya bolembu, mwa pepele, kopesa bino mwa malako. Ezali nde malako, bozwa yango nde lokola malako, bozwa yango te lokola mateya mpenza oyo epesaka bato moto mpasi. Na yango lelo tokolakisa, tokosolola nde ntango nini tokoki koloba epai mpe ntango nini tokoki koloba na. Ndakisa, toyokaka mbala mingi, ezala mingi bana bakoloba bapesaki ngai lipa oyo epai ya mama. Kasi biso tolobi te, balobaka bongo te. Mpo ntango oyo olobi bapesaki yo epai ya, elingi koloba te bapesaki yo eloko wana esika mama azalaka. Mpo epai ezali nde kolakisa esika moto azalaka, ndako na ye, lopango na ye, esika ye afandaka, ndenge bameseni kolobaka. Yango nde soki olobi bapesaki ngai lipa oyo epai ya mama, biso mpe tokotuna yo, kasi nani yango apesaki yo lipa wana epai ya mama? Ezali nde nani? Mpo epai elakisi nde lopango to esika mama azalaka to ndako esika mama azalaka. Sikoyo bokomituna, ah, sikoyo toloba nde nini? Okoloba kaka te bapesaki ngai lipa oyo na mama. Na yango nde ekopesa yo ntina ya moto oyo apesaki yo eloko songolo. Na yango tosala lisusu mibunga wana te. Toloba lisusu te ete bapesaki ngai lipa oyo epai ya mama, to bapesaki ngai mbongo oyo epai ya tata, to epai ya John, to epai ya François. Kasi toloba nde ete mbongo oyo nazwaki yango na maboko ya François, to nazwaki yango na François. Soki nakendeki na ndako na ye, nakoloba te nazalaki epai ya François, kuna nde François apesaki ngai mbongo oyo. Wana toke suma mosika. Lelo tosuka naino na kaka na epai na na ndenge toyuti koloba, bapesaki ngai mbongo oyo to lipa oyo na mama. Tokoloba te ete bapesaki ngai lipa oyo epai ya mama, mpo epai elakisi nde esika. Yango nde tolingaki kobete mwa sete na esika wana mpo biso banso toyokana, toloba Lingala ya bosembo. Kimia, esengo, bolingo o mboka bino, boboto.